kola nzete nzete zokatana atana cimetière cimetière efongwama na nguya na kombo na Yesu oyangai oyangai nazo récupérer yango lelo na kobi mapamba te lelo na kobi mapamba te na nguya na kombo na Yesu nazo récupérer manako récupérer lelo de Jésus qui nazo nazo récupérer santé na nga na récupérer élévation na récupérer richesse na nga na récupérer manako récupérer lelo de Jésus récupérer na nguya na kombo na Yesu balinga balinga te na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu botata na ngali ngali ngate nazo récupérer o nyoso yanga balongo manako récupérer nyoso yanga balongo laki o nyoso yanga baboto laki o nyoso yanga na kwaisa king bisika nyoso ale manako récupérer eza la récupérer nazo récupérer yango na nguya na nzambe au nom de Jésus nguya na nzambe au nom de Jésus atana au nom de Jésus eko au nom de Jésus atana mozindo au nom de Jésus atana simetia au nom de Jésus atana simetia au nom de Jésus nguya na au nom de Jésus nguya na Yesu au nom de Jésus nguya na Yesu au nom de Jésus nguya na Yesu je ta vie bandako récupérer je ta vie bandako récupérer bandako récupérer récupérer au nom de Jésus qui nous arrête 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 au nom de Jésus au nom de Jésus comment ça récupère comment ça récupère comment ça récupère au nom de Jésus au nom de Jésus qui nous arrête au nom de Jésus moto atana ndakwa moto au nom de Yangai nazo récupérer yango au nom de Yabana langa les leçons à la récupérer na kombo na Yesu na kombo na Yesu yoka yoka na kombo na Yesu yoka au nom de Jésus bah on se passe au terre perdiction ayo bah au nom de ba simplicati ba oyo nyoso ba sangana ki po baby pa ba baby safina yo po perdre ale ko yoke la bango ma wate ba ndako kata bango ozo pote la bango moto ozo tumba ya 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 mopanga na yo nzambe e lokalize ale kata bango nyoso ba pesa ki mission pona ko baby safina nga ayamba mopanga ayamba mopanga oya zwa mission ya ko detruit fina nga oya zwa mission azo lukanga na kufa azo lukanga na bongate mopanga na nzambe e banda ko kata ozo nyoso pa pesa mission pa baby sa vie nan kai moto nyosa zwa mission ponga na bongate lelo lelo ozokweya mopanga na nzambe e banda ko kata moto nyoso oya zo combattre vie nan kai oya ibe loko nan kai oya ibe loko nan kai oya iba mbongo nan kai mopanga na nzambe e tumba bango dimanche au nom de Jésus qui nous arrête au nom de Jésus mopanga banda ko kata au nom de Jésus mopanga banda ko kata mopanga banda ko kata innocente innocente wa yebili kambo nzonyo yo wa yebili kambo na pauvreté oh wa yebili kambo kaka nzambe beta mopanga na nzambe mopanga kata nzambe mopanga na nzambe ayo nyoso ba kontribuya ki na kolela na yo e kata zamba so kata bango banda ko kata zamba so tuka bango kata zamba so kwanza bango zamba so detruire bango ya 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 ale banda ko buka bango au nom de Jésus qui nous arrête na Yesu na kombo na Yesu banguna bazokweya banguna bazokweya bamesha bazokweya na mopanga na nzambe bamesha bazokweya bajeya bazokweya au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus bakweya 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 bebazo combattre fina yo bakweya bebazo boya yo bonga bakweya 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 babanda kukweya na nguya na kombo na Yesu au nom de Jésus banda ko pesa nzambe merci ndengo so récupérer banda ko pesa nzambe merci ndengo récupérer nyonso oyo bungi sana fina yo pendant 7 ans nzamba zo zongi sela yo aussi pendant 7 ans allez banda ko pesa nzambe merci banda ko pesa nzambe merci pour la récupération banda ko pesa nzambe merci banda lelo banguna na ngaba kweina mai na tingami na yo zalili konzi na moto na tingami na yo zalili konzi na moto Yesu we na kangama na yo we na tingama na yo we banda lelo banguna na ngaba kweina mai banda lelo banguna na ngaba kweina mai
Nasinga mina yo zali likonzi ya moto. Beta morolo. Nasinga mina yo zali likonzi ya moto. Yesu eh. Mana simba mina yo eh. Mana simba mina yo eh. Banda lelo banguna na anga bakwe ina moto. Mololo mololo mololo. Banda lelo banguna na anga bakwe ina moto. Oh, nasimba mina yo zali likonzi ya moto.